bazoyokate pase ya kata nzamba se desidaka yesu ko nzamba pesa yo mukongo bien metika batu peso mukongo tika tata boto peso mukongo tika mama boto peso mukongo tika bato bazaki malamu pona yo opo sunga me ba pesa yo mukongo tika ba pesa yo mukongo bato salisa ba fanda pana yo baboko mapana yo ba viva vie epai na yo ba so pana vie epai na yo mais lelo ba pesi yo mukongo ya tika ba pesa yo mukongo et ça le côté mais eloko mo tout ya bien aimé dans le Seigneur bato akoiko abandonner yo comme il est écrit ton père t'abandonnera ta mère également, mais celle Jésus de Nazareth, bien aimé dans le Seigneur, il avait tellement confiance à Dieu, parce que la foi, c'est une ferme confiance à un Dieu vivant et hasard invisible. Attention, il est là. C'est une ferme assurance, comme Hébreux chapitre 11, dans verset 1er à 2, et c'est une ferme assurance des choses qu'on espère, mais c'est aussi une démonstration de celles qu'on ne voit pas. C'est Papa Moïse prophète. Il y a église Hosanna. Na ye kopé sabino message de l'eau pour ba oyo bazala ba blocage, ba limitation, ba mari de nuit, ba esprit de mort, ba maladie oyo et si la kate. Mais mingi nazana besoin ya ba oyo ba tambola partout. Oyo ba luka ba délivrance, oyo ba mata kutu ba vio pour ko luka ba délivrance et simbate. Nazana besoin na bino boya pobo bika po ite ngonga na bino ekoki. Awa ba benga ngo terminus. Awa ndezali sika ba démonios surtout basukaka moto moko na ya ate azwa délivrance ka bikate na le salamate bangonio surtout babika avant kutu boya bofukama bosenga Saint Esprit ala kisabino soki Papa Moïse azali ya ye ou bien ya yete ako répondre bino tout de suite bokota na YouTube bobeta Papa Moïse prophète TV boko mona ba témoignage ba belé oyo babika déjà oyo basala. Nakumisi nzambe ya Hosanna, nakumisi nzambe Papa Moïse kwa bikisinga na malade estomac. Na banda ko souffrir mingi na estomac. Ezaki soke kanginga nazo lala te, ezo sala pasi tina mukongo moto ezo bimangai. Kolia mate sou pasi, bablo msu kolia ngo très difficile. Depuis Papa Moïse abondela pona ngai nazo kimia. Nzambe Papa Moïse asalinga minene abikisinga na estomac, na melaka lisu pantomètre na boaka ba pantomètre. Merci Jésus, Nzamba Pambola Papa Moïse. Shalom, shalom, shalom peuple de Dieu. J'avais beaucoup de difficultés dans ma vie. Nazaki Moutaba Régé. Un peu partout là, où vous en contrat, où vous Moussala, après quelques temps, Kakaboye, Mkolo compagnon Yinio, Kabou, sans raison valable. Naye Okutanana prophète Moïse. Le prophète Moïse est un homme de Dieu. Aza homme de Dieu, tout ça va aventure. Aza vraiment Moussa Lienzambe. L'homme de Dieu a prié pour moi. J'avais des masques, ma masque a régé. Et depuis que l'homme de Dieu a prié pour moi, je vous dis, tout a changé dans ma vie. Tout a changé dans ma vie. A changé Nyonso. Nzambe a fumula la porte.
mon prophète Moïse, que Dieu te bénisse. Depuis 2012, ils ont yokaté. Docteur Baibisanga Eko yokaté. Qui n'a pas deux rendez-vous dans l'hôpital ya minene. Baibisanga Eko yokaté. Moi peut passer la opération pesate. En tout cas, na vanditi lelo na yoka kana ngai te na lito na nga bouche. Mwana na yo komo na nani? Na yo ko lobi mwana na nga komo mwana na nga liboso komo na nani? Marcel. Nazo na kangika lito yo kaka nazo ko na oyo banda ko yo kate ça veut dire que la yo ki zombe na ngai. Oh na pusi ku téléphone musika prophète. My God. Nazo zela bino nyonso tout dans moto. Puissante chez Dr Cathy Munga. Comment sœur Cathy Munga, nazali naturothérapeute, nazali kosunga bandeko bazali na bokomi ndenge na ndenge au moyen de plantes naturelles. Bandeko bazana ba problème ya ba hémorroïdes interne tout comme externe, infection urinaire, prostate, azoospermie, obota ezalité, rhumatisme, nerf sciatique, gouttes, règles douloureuses, glaucome, vision floue, motupa si intense, sinusite. Awa nazana kati ya laboratoire. Awa nde bisika na sechaka ba plante, banzete, ba makasa ya ndenge na ndenge, depo na nga yango yo esika na salaka ba formule na ba solution na nga. Merci na équipe mobimba ya maison chez Cathy, en particulier Joyce Bolaba.
Vraiment, Nzamba Pambola. Et merci à ma bonne Samaritaine, Sobazawana, Zanga Monabino. Merci à invité Baouti Paris, France, Bazawa, partout Nzamba Pambola Bino. Et merci à ma artiste son comédien, à Namoni Bino, Namoni Moutunanga, Yazawana, Namasasi, Nzamba Pambola Yo. Nathalie Sabino, Dieu aujourd'hui n'a pas besoin d'argent, n'a pas besoin de vitamine pour la combattre la mission aussi la 7e édition. Jusqu'ici, le Seigneur nous a secouru. Bien-aimé, sans armée, nous ne pouvons pas boycotter. La moni Sainte-Thérèse ya Moïkala. Oui, et ton dame. Les actes pour une mobilisation dans le quartier. Les actes pour vous faire d'abord dans le Alléluia. Dieu a besoin de ça ce soir. Dieu a besoin de cette reconnaissance. Ce n'est pas nos danses, ce n'est pas notre argent, mais c'est une reconnaissance qui vient du cœur. Le Seigneur en a besoin ce soir. Quand on dit ça, et ça bien, mais quand on a ça, merci, et ça mieux, et ça mieux. Donc on a d'abord au moins la CFC. On s'en est loin pour l'équité. On s'en Solo
Est-ce que vous t'envoie à salir en lobby yo yo? Zamba pambola yo. Kotikate. Nakoma lipa ya kolia. Ya bayini na ngai. Oh, na yezo yemba nzembo na yebi pupa na zo yemba ko. Kotikate. Nakoma lipa ya kolia. Ngai te. Nakona sobi na ngai te. Passe ka ngai te. Est-ce que vous m'avez salir à photo para loboko? Alors, papa, c'est qu'à naïté. Papa, c'est qu'à yoté, bien. Zamba pour permettre de Satan à pour la boue à la vie. C'est comme il va faire ma casse. Les amours qui ont les amours qui ont la compétition. Nous sommes pour là, nous sommes pour la vie. Mais il y a des gens qui sont sur ma colonne, les autres chats. On ne vit pas pour faire ça dans la cause. Ah, qui dans les amours qui sont là. Nous sommes à la fin d'année, nous avons des résultats à la moitié du mois. Nous ne pouvons pas moyen, nous ne pouvons pas faire si nous avons besoin de nous. Si nous avons besoin de journal de l'eau, soit pas dans la pompe de la lèvre. Si nous avons besoin de mettre, nous avons besoin de l'eau. Alléluia. Ça va permettre chic d'ayote. Nous Oh,
La Bible dit les malheurs atteignent souvent. Et ça a un plaisir. Atteint souvent le juste. Mais ce qu'on a fait, ça c'est bon. Le malheur atteint souvent le juste. Mais l'Éternel la délivre. À chaque jour le malheur vient. À chaque jour la délivrance du Seigneur aussi est là. Je ne suis pas maudit. Je suis béni. Est-ce que vous trouvez dans laquelle mademoiselle? Je ne suis pas maudit. Je suis béni.
akumbama. Yesu akumbama. Frère Joseph Binis biso next ya cannabiso. Abosa ni toza bande connaît dans les miloba était non. Na lingi mosala o évangélisation, famille na ngapezwa par. Ba am oba kobika, nzamba ko kanisa yo. Ba am oba ko sala sauver, nzamba ko futa bolamu na yo. Nazo sira yo kete soit loué. Oyo nyoso nzamba tsona motema sala ngona lombango, tozo ki masima ya temps. Ezala $100, ezala $200, ezala $50. Ah, oyo zo pesa na mawa, okobuka nesengo. Po Biblia lobi oyo alona kana kolela abuka kana koseka tika nzamba sekisa yo tika likambo na ope koma ya nzambe lokolo koti likambo ba ami ya nkolo ezane loko moko te nzamba sepela kanango soki mopaga na bongo li motema bongo Bible lobi esengo na nzambe ekozala makasi na biso. Que Dieu te bénisse, que Dieu te bénisse. Ozo salango na lombango nzambe bakangela ke motema te kango mosusu ozo bosana Zambe bakangela ke motema te bakunda mutu na nécropolite na carte bancaire na mupanzi bakunda mutu na nécropolite na livret parcellaire na mupanzi bakunda mutu te me bien aimé na no pelongwaka zoka oyo zo sala na poko alelo na mabele bana no bakopambolama yo moko poko pambolama pena lola okozula ngo lifuta na kanisa ngolo ba amen bien amen bisika nyoso zali atozana bisote na terosa bosika mo comprendre o ezambo sale ya papa na ngai atozana ndaku Nzambe bakangela ke motema te merci Nzamba fongolelo likolo yaka na $100 na yo na $200 na yo na $500 na yo na $1000 na yo loba nzambe ngana koti makambo évangélisation yo pe kota makambo kobota na ngai yo pe kota makambo jugement yo eza na tribunal na parquet tilelo ezo kata mate kota yango eza na nzambe moko akota makambo ya bato Nzamba pambola basali ya nzambe amen Nzamba pambola basali ya nzambe Nzamba pambola ba délégation nyonso ezawa Nzamba pambola bana notre père oyo akati pe yo bazana libanda. Que Dieu soit loué. Kambokana kite. Amen. Akosala pena yo makambokana kite. Kima na lombango déposer na panier. Oye zali dona yo contribution na yo. Atozana suka. Kima na lombango. D'accord. Que Dieu soit loué. Alléluia. Dala tango bat bapambola makaya ngoyo. Dala tango zamba fongole na batu likolo ya ngoyo. Dala tango bat bazora bolamu koleka ya ngoyo. Amen. Moto mokili soki opesi ya ba merci bosila nyuara. Lobi soki opesi tabaluki. Ali aza fojo, aza komprendre akwea na ye, asila na ye. Mais pas ya nzambe soki oloni. Nazolinga na rappeler za meye le investissement. Epola kate. Okende bakoko no bako bénéficier na bango. Ofrande ko iko épargner l'accident. Amen. Et ko iko épargner na épidémie. Amen. Et ko iko épargner na ba taxe satanique. Pendant que nazolo ba ozo comprendre que pasteur makambo azoloba, azolobela ndengai. Nazana maladi boko na meli bakisi na bikite. Nazana operation Mwanza. Tangela beta bolole zotali soto linga Yesu bandakala. Ai. Beta maboko zotali salelo sosuka na maladi na yo. Que Dieu soit loué. Le frère Pichu Mwanza. Pendant que tozo pesa offrande, tozo célébrer bola Mwanzambe. Et le moment de bola biso Pichu Mwanza. Pesanga Molola bien. Pesanga Molola champion, ya champion. Soki champion Bogaza lolinga yeyo. Nazomona otelo basusu Yesu nga yeyo. Sikanzamba de la foi mona yo. Zamba mayaka pambola yo. Biso bana sepse to biska to uti to yebi. Biso ne bana sepse biso. Biska to uti na nzambo. Penanga prophétiser le romoko na loba. Bon ngaza na la bilobela mwata na loba. La go panza. Na sa kolelo ko mo joela ngana mutuna ngana. Na mona sima awa. OK na tata Raphaël. Après tata Raphaël to mata na marti. Wati na ngala biso yeyo. La première édition, la deuxième édition, tu vas malobaoul. Tu vas nzambe nzamba pambolo, tu vas malobaoul. Tu vas
bato okendela nzambe quelque part elo naoseka ezali bato babundisa bakofa te ndenge okodusola bango babundisaka milinga te aka odusola okomprendre te daosela na quelque part akutana quelque part omalobakoloba yesu biso yeyo ndeko na ngai de la foi esanga alobi papa pichu toana mission moko na se na moi juna koteya mpo na nga na eglise ayebisinga toana etinda moko nakoyebisa bato nde babongola mitema. C'est ça notre devoir. On a un témoin mbaka. Mon paya kena moka bapaya. Abali mwanse a mon paya. Abotibana bapaya. Asubina kuna mituka bapaya. Aboseni kaza mon paya. Atonga pena moka e. Mokole lindi na moka bapaya. Barefule azongi na moka e. 50 ya aja. Ala wabie. Asimi motue. Église toza bapaye tokufela mokili tokokisa na mboka bobaye osaka tokozonga tokozonga na mboka te mon père qui n'a pas kaba voilà abali moi siamo aboti banaba
naosantiri nguya nzambe ezesiko naondima teke mutu moko ayaki awa ozonga ndenge ayaki ke naoyebisa mutu moko azala soki waki na plata mokobima awa na guérison na yo asoko ndinango na mambai yayo mutu atelemi awa mutu otoye kotala awa eza yesu kati ya mutu moko boye koma mutu wana eza nani ye ana nzambe RDC tona problème kozala na nzambe kozala na bato te me kozala na nzambe kozala te bapale la foi naloba merci koyeba yesu toyeba eza facile te okoma krese eza ngolo ebele batie bango évangile ya jésus andimaka te lelo baujane bakomi bana nzambe o tala basheke bakomi bapaste babala kinshasa ezokoma baeglise oshasa biso identité tokoma bakwando na ye ebakondeko nini topeka maladi nini azongisana na mokili nakosoba ye nakolamwa ye na babome banamoye nafikaka plu epene mwana kongo yokelanga eloko oyo onyokwama pe mingi kofutela mapangu okoma neti bakinela yo molimo ya kofutela okoma kolota bokolo lopango sanza nyonso di soki kaka tokomi na suka sanza ngingo embadi mame kindotila ebandi kasi lelo yoka abala groupe eye solution pona yo papa pe mama okoma pe mokolo lopango abala groupe etie na disposition na bino baterrain ya minene ya 20/20 cadastre à partir ya 5 000 pe 4 000 dollars ya pamba engai ye 5 000 dollars ya pamba okobanda kofuta yango a crédit veut dire ndambu tu okosilisa nyonso awa na commune ya Selebambu référence kaka na route principale OVD wana okanisi esili ten abala groupe eza na bamibande na baconcession ya kosakana te na lutendele na commune ya Mongafula na Kimwenza gare référence lac Mavale ya boye okonyo kwa malisusu nini solution esi ekomi abala groupe eko pesa yo opportunité o souscrire na mabele oko makolo lopango kasi oza kofuta mbongo ndambu muke ti okosilisa lopango ekomi ya yo mikanda nyonso okozwa courant ezali forage pe ezali po ozwa mai kitoko kutu soki osombi bango moko bakoki kodefisa yo sima obanda kotonga malembe ti
kofuta omettre en valeur parcelle na yo baterrain na bango ezali penepene ya makadam mosika te véritable libaku ezala te na RDC abala groupe epesio yango kozela lisusu te welisa deja abala groupe basalaka pe construction vente pe modification ya babarge balenière métallique pe bapousseur kongo mobimba eyebi yende spécialiste na masolo oyo po basalaka yango kitoko na ndenge ya kosakana te batekaka pe toute sorte ya mabaya oyo epola nzombo te kasi oyo ekuba lokola bois de charpente lifaki bois de tola bois afromose ya pe misusu pona kokota na contact na abala groupe baza na kati ya port baramoto tope obengi Enfant de Dieu na pesibino mbote na kombo na Yesu, c'est bien moi votre frère le pasteur Israël Nash. Je vous salue au nom de Jésus. Je suis précisément à Kinshasa. Naza responsable ya Ophelina. Jésus est mon papa. Na ye liboso na bino pour représenter bino bana o bozomona na bilili pe ba difficulté tozanango. Na bandaki musala oh ça fait longtemps ya koboko la bana selon ainsi dit l'Éternel. Mais ba difficulté ezamingi difficulté ya loyer parce que tozo foutela et puis difficulté à foutre la bana minerval pour to chute au bandaki to pesa qui avance mais tikali ndambo nazo banga ke bana oyo bakata classe bakoma nango na sukate. C'est pour cela Dieu m'a mis au cœur na lancé message oyo na batu nyonso ya motema malamu basunga bana oyo bozomona na bilili bana oyo bozomona na bilili ndambo na juna rond-point Ngaba ndambo Victoire ndambo limité et puis ndambo l'état pesingai pona bande kolanga nyonso ba congolais bobi ba réalité nini to passer nango na mboka soki nga simple individu na ndimi kozwa bana o na bokola na ainsi dit l'Éternel soki l'état s'est décidé to mona sou ba fazer na nzelate c'est difficile ya osala ngonga moko. C'est pour ça nazo lancer appel na bana nyonso nzambe pona classe ya bana oyo pona loyer na bango kolata pe kolia na bango na osenga na batu nyonso baza cœur sensible pe baza na motema kosunga ba sunga biso pe ba salisa biso toza na commune ya Kalamu quartier Kauka référence ya monene tukangami na université Kimbangiste avenue comme on eza Marin numéro 16 numéro de téléphone na biso pona bato balingi ba contacter biso pona ba détail mosusu eza plus 243 89 72 32 229
na concert mokolo ya le 4 septembre na fiki ekozala dimanche olingaka koyemba na biso kolo apesi ye kode akondima kolo atie krish na motu na ye de sorte ke biso nyonso na nzela na ye na pokwa lelo tomona bolamu ya nzambe awa na kolinga ete oyoka mosali ya nzambe lokola nano oyoka ete miloba ete nazoyoka mosali ya nzambe te mais nazoyoka nzambe kolobela ngai bosana ete toza na terrain mimona ndeti tu es dans ta chambre en face de Dieu alingi communiquer quelque chose de valeur na motema na yo ntango alobi ko ekoki ntango bato bakangolamaki ekoki ntango oyo elingi efaire expurese misala satana ya bokoyidu yo sunganga zala ya kotelema s'il vous plaît zala ya kotelema na attitude oyo ozobimisa maloba moko na motema ozoloba nzambe ngai yeyo naye komi expose na volonté na yo sala mosala na motema na ngai sala mosala na molimo na ngai napesi yo permission sala oyo lingi na nzela ya maloba na yo na pokwa lelo sala oyo lingi topesi yo permission atozolanda biso na la foi tv atozolanda biso na internet loba maloba oyo loba nkolo napesi yo permission na ngonga oyo sala oyo lingi mpo bobobo inange vika sala oyo lingi mpo libota nange kangolama qu'il soit ainsi au nom de Seigneur Céleste que toza prêt nayoki yo te bana nzambe eske toza prêt ezokwayisa motutu wa foi sala prêt sala prête ntango nazobenga nayoki yo te ntango nazobenga mosali ya nzambe l'homme de chiffre moto amemi Christ
kombo na Yesu Masihi ya Nazareth. Nzambe oyo ozala oza pe kozalaka seko kolo soki mpona libota mbele espace ezala te soki mpona kelasi Nzambe pasi na pasi me bolingo na yo ekoki mpona biso sepela ozwa ntan oyo yoka kotombwama Yesu Masihi ya Nazareth mosusu te yo tombwama osalisa biso nkolo tomona oyo te me kolo osuka okomisa biso tina suka lora te lola te Nzambe lora te lola te tika oyo bandaki na biso okepe kosukisa na biso na nzela liloba mpe losambo etikali na kombo moko epesamela biso mpo tolonga kombo ya Yesu Masihi ya Nazareth Nzambe asolo mpe ya bomoi nde tosambeli mpe na kondima tolobi amen. Merci la Bassef. Merci Papa Wawa. Merci Bassef. 1 Roi chapitre 18, versets 36 à 37. 1 Roi chapitre 18, versets 36 à 37. Évangéliste Dieu merci Mozola. Mon koyabana na groupe Les Bons Samaritains au Salissa Bisso. Sobo groupe Sabisso. Micro moko s'il vous plaît. Bandeko s'il vous plaît pardon tous en attendant mingité. Je lis au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Amen. Au moment de la présentation de l'offrande, Élie le prophète s'avança et dit: L'Éternel Dieu d'Abraham, d'Isaac et d'Israël, que l'on chasse aujourd'hui, et Dieu le Dieu d'Israël. Et Dieu est Dieu en Israël. Et je suis ton serviteur. Et que j'ai fait toutes ces choses par ta parole. Réponds-moi, Éternel. Réponds-moi afin que ce peuple reconnaisse que c'est toi, Éternel, qui est Dieu, et que c'est toi qui ramène les cœurs. Alléluia. S'il vous plaît. La Monica, papa révérend Nombre Medina, pasteur Alain, sur la carte église, les bons samaritains, à remercier Bino, notre église mère. Merci la maman Mwadi, ma maman, je suis ta maman. Je te suis de loin. Merci ma maman Mwadi. Ça m'a pas la vie, ma femme de la Bassane, les amélions, c'est besoin de moi, on a binoté. On attend, ça m'a pas tous les serviteurs de Dieu. On a une invitation de la monnaie, au total, on a une super invitation de Zagite Moye. Ça m'a canissalé au Koya, pour soutenir vision ensemble. On a pas une année qui n'a bino moana. Donc, on a dit, la Koya, on a la version merci. La merci. La délégation Nyon, sur les Ahao. Je crois que par la grâce de Dieu, pendant la journée, pour représenter Bino Malam ou Pétan Mingi Lodi, délégation à Congo Brazzaville, délégation de Wouti Angola, bien-aimé Namina Sunga na Dilobana Nzambe na Taon Mouké. Ce qu'on peut s'en aller, il faut na Taon Mouké aux Amalam. Et c'est quand tu Kotanga, et puis c'est un thème dans le Belaloco, la sous-thème. Na maman na thème, oh, le Torobelaka, à cause de la foi pour na Bamboula Nyos. Nde yango tolingi toloba sous-thème na yango tolobela sous-thème tolingi tolobela bien-aimé
ezali qu'on sache aujourd'hui que Jésus-Christ de Nazareth est le Dieu vivant et véritable. Oh, qu'on les sache aujourd'hui que Jésus-Christ de Nazareth est le Dieu vivant et véritable. Est-ce que nous pouvons dire que Yesu Masiya Nzambe solo pe abomo? Est-ce que nous pouvons dire que Nzambe azwa tuna satombe likolo? Nzambe apesa la mabota na baekomba. Nzambe abisa maladi oba metse balembana. Nzambe abisa bokomete kisa batu kimbundi. Otekisa batu ba bien ba bitate. Yesu Masiya est le Dieu vivant et véritable. Ce qu'on dit ce soir, bien-aimé dans le Seigneur, l'histoire de ta vie est changée. Et bah tu vas courir par été. Yesu Masiya Nazareth, Azanzambe ya solo pe ya bomo. Oyason di manzamba sale l'homme de Jésus de Nazareth. Kakande oson di manzamba sale la yo. Bien-aimé yo kana monta umuke. Bible zoya bisabiso. Akaba zibo konzi. Le 7e président, le 7e roi s'il vous plaît. Le 7e roi na kati ya Israël. Mais azalaki influencé na Jézabel. Et roi Akab abungi nzela. Apesi nzambe ya solo pe ya bomo imokombo. Akei kogumamela nzambe ya Baal. Or nzambe ya Baal azalaki nzambe oyo ya lokuta. Abali agriculture pe élevage. Et moko ekobima lokola nzambe ya Baal. Ceux qui ont sali confiance ont lié. Et malamoko yako sala c'est que ilongo na yo ebota mbangu pe ba nyama na yo ba produire plus rapide. Et ba tu amona ki bazolona et pas ina tata bazotale na nzambo apesi nzambe mukongo. Tango moto umela na opesa nzambe mukongo azoyo kate. Pase yakata nzamba se decidaka. Yesu ko nzamba pesa yo mukongo. Bien metika ba tu pesa mukongo. Tika tata boto ya peso mukongo. Tika mama boto ya peso mukongo. Tika bato bazaki malamu pona yo. Oyo po sunga me ba pesa yo mukongo. Tika ba pesa yo mukongo. Bato salisa ba fanda pana yo. Ba boko mapana yo. Ba viva vie epai na yo. Ba so pana vie epai na yo. Mais lelo ba pesi yo mukongo. Ya tika bango ba pesa yo mukongo. Et ça le côté. Mais eloko mo tout ya bien aimé dans le Seigneur. Bato akoyi ko abandonner yo comme il est écrit. Ton père t'abandonnera, ta mère également, mais celle Jésus-Christ de Nazareth. Oya kotika yo soki mokete. Bien-aimé dans le Seigneur, yoka yaya, ba pesa yo mokongo, mais soki nzamba pesa yo mokongo te. Bien-aimé na boyi koloba tôt ou tard, parce que nzamba asalaka avanté, asalaka pe na retard te, asalaka na temps, parce qu'il s'appelle le maître des temps et des circonstances. Yokana subayo ndenge tofandi a tofandi na circonstance esangisi biso papa Dieu mais na bilaka kokokisama ya moko na moko nde kosalela temps tika ta mutu moko nzamba asala grâce ezala lelo tana kopesa Yesu Masiya Nazareti bomoi na yo ezala lelo kola pambola yo. Écoutez bien aimé, Israël apesi nzambe moko Elia telemi amoni non eza malamu te. Ayebisi roi Akab awa na kati ya Israël lokola eza pays désertique mai ya mvula yango eza important. Nazoloba il n'y aura ni pluie ni rosée pendant 3 ans et demi. Nasepeli na Eli parce que nabengaki moto arondima kozela te bakomaye moto arondima na Bible. Mais Bible ezotalisa biso la foi sans les œuvres elle est morte en elle-même. Motokondima bayeba ke na misala o azosala. Ah bien-aimé dans le Seigneur. Yoka nazo kene mbangu bien-aimé pona mwatangu mukeo lobi tozala. Yoka yaya. Alobi na bango awa na Israël. Lokola boguma melibal 3 ans et 6 mois. Vous le kobeta te eloko sepeli singa. Alobi te sinon à la parole de l'Éternel. Mais à l'objet il avait tellement confiance à Dieu. Parce que la foi, c'est une ferme confiance à un Dieu vivant et hasard et invisible. Attention, mon anathème, il est là. C'est une ferme assurance, comme Hébreux chapitre 11, dans verset 1er à Délobi. Et c'est une ferme assurance des choses qu'on espère. Mais c'est aussi une démonstration de celles qu'on ne voit pas.
moto akondimasa moto asiniaka parce qu'il a confiance, car la foi c'est une forme de confiance à un Dieu vivant, quoique ça invisible physiquement, mais il est là. Et là on dit sinon à ma parole, sinon à ma parole, alobi te kolandisama na liloba na nzambe te na lobi mvule beta te 3 ans na 6 mois, mais alobi kolandisama na liloba na nga. Pourquoi aloba ki bongo? Parce qu'il avait tellement confiance dans liloba na nzambe, là où il est écrit l'Éternel Dieu est derrière la parole de son serviteur pour l'accomplir. Na pokwa lelo, na pokwa lobi nzambe za sima maloba na nga po akokisa sika na yebisa yo nazotea na mafuta révérend Kelani Mpata, nazotea na sa mafuta révérend Dokuta Miguel Yesi, nazotea bino batu oyo buzana posa botinda biloko na bino ekoma na Kisasa na ndenge kaka botieli bo hésité te. Agence eza kaka moko Zibe service ya José Bayila. Agence Zibe service ya José Bayila. Yewane azalaka mundele te, azalaka mutu mwindu. Na moment ya confinement Zibe service amemeli biso biloko na biso na mbula moko conteneur ekoki kuya 6 fois 7 fois 60 fois. Agence na Europe mobimba etikala kaka moko Zibe service eza na reine ba numero kubenga yango wana kubenga. Zibe service eza kusala musele awa na Kisasa eza bongo place ya kubunga te na Sainte Thérèse na sima ya station mbala moko za mubimba afasi na yango la police. Zibe service eza wana bana biso toza kaka na Kisasa te, toza na Angola, toza na Brazza, toza na Mbanzango, toza na Matadi, toza na Boma, toza tinaka lesi bango na moment ya confinement na bango na bazansi na bango balali biloko yete otali mayele na yo tanga baninga mususu na classe bazaki mayele te mais so kutani bango ba resirvi otali yo mwasi kitoko. Bien-aimé collaborateur, l'église va lever la mabala. Nous prêchons la repentance et le pardon à péché. Mais il n'y a pas les endroits, non, parce que la Bible dit il n'est pas bon que l'homme soit saint. Et dans 1 Timothée, je veux que le jeune fils se marie. Tout ce qu'il est écrit, le jeune fait ou pas, et on finit toujours par ça. Ça compris. Alors, il y a des choses, tu as le droit de te marier. On a le droit au matin. Parce que le lot, on a qu'à s'amasser pour la vie à passe. Parce que le lot, on a une jalousie pour y aller aussi matin. La chose que si matin, il y a une jalousie. Or, jalousie est un stage à sorcellerie. Alors, nous avons pour faire le lot, nous avons dit, pour y aller à ça, encore là. Asa lokola yo ta kosepela te ndenge yo fokele na nzambe akosepela te ndenge mwa libala malamu eye akosepela te ate ropa pamba kaka mboka bapayo okei bamoni lokola limota no ebongi itumbe bandi wana. Ma soeur, mon frère, papa, maman, ikamine lelisako yo moko ti lelo ezali Israël atali lizamba ba l'échec zamba tali peuple mazo souffrir à cause d'alliance batumusu basali. Chaque fois Israël a bandé pesa nzambe mukongo nzambe pe bando pesa bango mukongo so bayoki te. Dans Juge chapitre 6 Bible zoloba Israël a pesi mukongo epai na nzambe nzambe livré bango na mandia pendant 7 ans. Nzambe livré yo pendant combien de temps ozo souffrir opesi mukongo te. Majorité batu baresa na vie baza na parcours oba resana Yesu Masiya Nazareth biso baoy soki pona nzambe te. Israël apesi nzambe nzambe amoni ta ekoki famille oyo tala na bana famille oyo makambo ezosimba te mpona alliance oyo bakoko batata basalaki na banganga kisi ya bakartier bamama mwadela anerite lelo bakoma baprofete bandolata bilamba bagouche tongo na motina babalaba bakotisa bino na alliance wana yo yebi te ekobota manzo kobota bina se alliance kanga moko yaka na ndako mpa na bino asala baceremonie papa yeba te na mama nzoka bazwa bino balivra bino lelo nyonso kosala ezosimba te makambo vine bandaka bien ekoma quelque part ekomi bloke politicien bakenda mosala
ndeko na ngai tobeta lisolo ya bale tobeta lisolo soki ya Chelsea tobeta lisolo ya nini papa ya Barcelone me bajoueur bazobeta bale baosongo me yo telemi liboso ya télévision moko publique na terrasse ndeko na mozwi dese troisième guitare en face ya télévision. Et bien les temps pour l'expérience. Les gouvernements mobile, on a aussi dit papa nana. Na côté ayo lokola les gouvernements mobile. On a na kosa atanga kokutanite kukolobokoloba. Campagne à partir de la foi contre la foi. Et même qui a conscience na tikala côté que côté les masuna ba pointer. Na koma ki kokene na malema na musalo na yebi. Sabanda koluka. Yene mo fait des fois des topé qui m'a pas na balle. Ande kona biso aziba mbongo na mamo. Na yo ka je suis na tokomi na mois de juillet. Suka je ko tusangolo. Bien aimé, j'aimerais que ces dieux-là, ouais, Tangoli Nanga, Tamba Papa Nanga Dokuta Miguel Yessin, Tamba Assemblée des dieux, là où je suis né et grandi, dans la 37e communauté des assemblées des dieux. Azalan Zambe Nayo ce soir. Mon thème passe au monde a bien aimé, surtout dans les Banjilois, en particulier en Choyo, à Salawapi. Mais bien aimé des fois, au Pessanzame Moukongo, tu ne te retrouves pas. Aux hommes normal, aux autres trouvons normal. Na memeli message ya interpellation kindumba wana ya yako kuwe kukomaona sida lokuta wana kimuyibi wana makama mabeya ya tala lelo ozo sala ma bien aimé quartier ona quartier bazubunda bien aimé ande konanga ayana nga baninga baleki tango quartier sobuna na quartier oyo oui tomi tuna na suka intérêt na ngwezani intéressant quelque part parce que tu pèses Nzambe mu Congo on t'a combattre la zate Nzambe pas pèse mission mu Congo bien aimé na sora na bande konyos mais bande ko batsa ba des autres Nzambe ouais so pas na maternité te makila maman na bino konso na alliance fonya botata na fonya bo maman parce que alliance papa na maman ne botayo okota makamba ndoko na bino ba mona yo so mona parce que maman na bino tansa ki makila mais ce soir il y a le sang de l'agneau ekopetola kanguna no bakotelengana kanguna no bakolela l'éternité bien le Seigneur où Jésus-Christ veut changer l'histoire de ta vie. J'adresse ce message à quelqu'un. Si tu crois tu veux la gloire de Dieu, je parle comme Élie. Oh l'Éternel derrière ma parole pour l'accomplir. Le Seigneur va y être Yesu Masia Nazareth na bomo inayo azanzambe ya solo pe ya bomo. Babeli nzambe na bango ya norite. Bakati banzoto ya norite. Na sepeli na Eli. Dans des liens lobby. Tom Sunzambe na bino voyage. Bobele laisse-moi bien. Bobele dans le téléphone. Mais biso bobele na téléphone te. Il s'appelle l'omniprésent. Azana Kishoa. Azana bana notre père partout à travers le monde. Azana Ndaku. Azana Sikanyoso. Montema na sepela. Popo nzambe ya solo pe ya tomo. Demo so sepela nzambe sepela motema na yo. Est-ce que tu vas encore à cause de la foi? Basilisi. Quand Basilisi a une olite, ok. Olomakas. Elia Telemi. Il a beau ça pour penser. Ah, ma compagnateur là. Oh, baninga na parcours. Groupe Le Bon Samaritain. Ah, Evange, Telemi. On s'est mopanzi. Le loba tunyon so ba telema loka ba roulage kindoki ya lokuta. O ba chaka mo ba telemi sa vina yo. Ba le bisaka ba ninga. Yo ko le kate ba na ba pesa mu Kongo. Ba so le saka ba ninga. Le loba okende mo. Ko sa wana no. Ba tonyo so bundisa ko. Mopanzi. O nga malade fami mopanzi. O nga malade héréditaire mopanzi. O yo ko le kate mopanzi. Nan le katenga na zana koda kondima nan le kate koda kondime fongo naka na zana déclaré bien aimé ce soir Zamba pongo eba no pesa na
méditer liloba nzambe nazo kati na nga série ezala na mwana nango composition nango yango esalaka fongola clé ya kokanga ndako mpe ya kofongola baotekelo jamais bamikolo babaka mwana fongola il faut batekelo mpe na série nango est-ce que mutu azo comprendre yo wana fongola soki bazoteka baoteka série la pamba te fezala compagnie na clé siko kondima eza général la foi eza lokola série complet sikoyo po yo oyeba révélation il faut comprendre que okozala nango complet soki kafongola ya te etika lisufu te etika lisufu te parce que faut eza composer na série na clé nango sikoyo soki balongoli clé ekotikala su série complète ekomona ngo wana na porte fan mais moyen fongwama eza te sikoyo fongola yango na cause oyo soki oza nango na kati ya kondima soki otie kaka boye porte esali nini tika moto akondima nzambe asalokola lobi okozwa kota kondima eli abandi kobelela nzambe yoka bien aimé yoka mystère ya chiffre dans la terre liboso papa na ngai lema diamonika un grand professeur par la grâce de Dieu. Et papa mona oyeba forme nete eli ekomi tour na ye alobi bozwa krish osopa mai 12 or nombre 12 eza nombre oyo na motu na ngambo enoye na ngambo moo otosisa ane naloba yango fo toleka na combien de mois lelo toza samedi po tokoma dimanche fo ekwe monte koma na combien yoka nakangi ka makambo ya chiffre lobi chiffre tofongola lobi eli abeleli basopa bamai basopi bamai ntina libulu ntina nyama eli abeleli nzambe alobi Seigneur bango batelemisa qu'on le sache aujourd'hui que Jésus-Christ de Nazareth aujourd'hui même Jésus-Christ de Nazareth est le Dieu vivant et véritable bali na bango salite oya bango kuna salite tolitobela nzambe ase manifesta na moto oya kataka basinga ya famille oya kwesaka stérilité oya longola na pauvreté oya zwaka bato bazangi ntina komisi bango ntina nzambe akamba bapota mitema ata batika yo babandona yo alobi yake pananga nazodeklare ce soir nazotelema lokola eli na to apoko lelo ndeko nyonso nazoyebisa yo na bible elediki te feront la cœur mais bakokolonga yo te parce que nzambe mayata aza na bomoi il s'appelle Jésus-Christ de Nazareth ata balakela yo mabe à cause de la foi il faut la pièce de salalini ils ont changé il faut la pièce de changer yaya yoza lokola bango te nazoyebisa motu moko ce soir olimi makambo esalameli yo soki nzambe azotelema loba ete naza mosali na ye soki ondimi te misali ezotémoigne liboso na tata que je marche avec un Dieu vivant et véritable yango nazodeka yo nzambe asalelanga asalelo koleka soki osali lolendo te nzambe asalelo koleka osika na komi te nzambe akomisa yo il est écrit dans sa parole on donne que ce qu'on a ce que j'ai je te le donne au nom de Jésus de Nazareth que le monde sache aujourd'hui que Jésus de Nazareth dans ta vie est ton Dieu vivant et véritable ozoma nde oyakiteka na nieto bandili lelo teto bandili lelo toana 7e édition eza le 30 na le 31 le 31 eza composé na 2 chiffres chiffre 1 na chiffre 3 ezosala biso 4 le 30 lelo eza na chiffre 1 tolongoli 0 so tozwi 3 plus 4 ya samedi dimanche eza biso chiffre 7 toza na kati ya 7e édition tokosilisa o na 7e jour lobi la semaine tika chiffre ya repos ekotisa na repos tika chiffre 7 ya perfection ekotisa na perfection parce que la perfection appartient à Dieu oyo bundisa kofukamela yo tika batonga yo tika bapiblie yo tika bapanza o na réseaux sociaux tika bamiokolo mon frère tika bamiokolo ma soeur oh ils sauront qu'il y a un Dieu vivant et véritable qui s'appelle Moninga na salo kola bangote
kobongisa yo mesuka ndem tezalika Zambo apangisa piso leza na bomoi na tomboli loboko Tona kena ke papa pankela ni ma mission zotango na yepa mon père révérend Dokuta Mikali yesi ma mission zotango na yepa papa len Madia Monica on dit matin que Jésus-Christ est Seigneur. On dit matin que Jésus-Christ est le Dieu vivant et véritable. Tout n'a pas kawana. Bien-aimé, quand je me lève pour prêcher la bonne nouvelle de Jésus-Christ, j'interpelle avec beaucoup de respect tous les serviteurs de Dieu. Ce qu'on dit matin, on tire au sale éroté. On tire au sale éroté. En déclarant ça, ma foute à révérend qu'elle a une pata. En déclarant ça, ma foute à papa n'a pas de route à Miguel ici. En déclarant ça, ma foute à papa Boniface. Madia Monica, je lève ma main. Ce qu'on dit matin que Zamba Sala, au monde est au sang la vie. Mais la tombe le beau pour la Matagondima. Oazon di maete, Zamba Zana Makoki. Il y a encore mis ça, il y a le coup de famille à comment il faut dit matin. Zamba Kope, so Batuma Kope, c'était. Il y a la tombe le beau qu'on a communiqué en mot. Yesu Masia Nazareth. Oazota to la manabomo inanga, Zamba solo pe a bomo. Na tombe le boko, et Sala Meloko en Samana Kondima na yo. Na Robe Sala Meloko en Samana Kondima na yo. Pierre Zalana Jean, Bayebisa Mouton Talabiso. Maintenant, il faut me quitter ma déclaration. Jean Lobaki c'est à Lobaki l'autre côté. Et comme il dit comme Pierre, à Lobaki c'est que je te le donne. À comprendre que ça m'a comme foi. Et ça dit comme sous oh j'ai vite. Le Seigneur m'a montré. Parce que le Seigneur t'a déjà montré que cet homme a quoi côté la tête. Mais côté les manées Alikambo. Au sacola pour un accomplissement des Alikambo. Alors les Alikambo n'ont pas Manabika. Et Jean Lobi, regardez-nous. À Talibawoli, mais c'est que moi je te le donne. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Oh, au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Tellement, moto a telemaki. Na déclaré moto qui na malade. Kaka ndongo zondima. Il y a parole plus il faut être égal à miracle. Ce qu'on dit, na tomboli loboko. Likambo ça a 20 ans. Et ça a 50 ans. Oh, prophète Abba Nzamba Bala Telema. Maintenant, c'est le prophète de Jésus-Christ de Nazareth. Oh, azo yé disayo. Il y a ni Amazon qui t'a monté zo pela. Na kati alliance wana. Monté zo pela. Monté kumba kani mbende. Papa na moto kumba ni bende. Ata bakango lokola fuwa ya gada. Oko bima lelo. Tika wazondi mazambe na masalelo. Tango koti sanga ba place nyoko la batuna faciliter koti apelo. Au nom de ce qu'on a. Et ça la nom de Jésus de Nazareth. Yokana sugi sa aba. 1 Jean chapitre 5 verset 4 à 5 le Bible. Biso ba oto bota mikati na nzambe. Donc on triomphe mon pied. Mais de l'autre nous sommes triomphe mon pied. Et ça, victoire autour de quatre n'a condimana. Tabiso. Si on a posé une question, on a posé la foi. Où est votre foi? Au matin de la foi, si on foi n'a pas ça, on pas parce que la première fois qu'on a pas ok. Foi n'a pas ça, on pas nan. Parce que mobile est une mobile combien de déception. Au place foi n'a pas abattu. La mission dans un centre évangélique de la foi en Christ. Notre foi est basée, fondée, assise. N'a pas une Christ au hasard Seigneur et sauveur. Si vous avez foi n'a pas changoati. Au yini va une famille aloba n'a pas obéi ça n'a pas d'autre si l'on a qui pas été. La Bible dit maudit soit l'homme qui se confie à l'homme. Mais l'homme qui place à l'Éternel sa confiance. Maintenant nous va qui parce que je sais que mon secours ne fait que l'Éternel qui a fait le ciel et la terre. Abua qui osa na mutute. Tant sous de ça musala neza passe. Tant nous sous so pesa nza mu kongolo fait comme une complication. Tant nous sous no pesa mu komena nous avons comme compliqué yote. Tant batiki ona na zo benga yo. Tant na motiki nza. Tant nous sous za musala na nza. Au pesa nza mu kongo nza matinda ote osala yo comme osala mo. Comment ça la mot pour y aller na mutema na yo. Bien-aimé, dans ma casse non que l'on cher serviteur de Dieu. Enfant de Dieu, mon frère, ma soeur, dans ma casse na un diplôme na yo. Un diplôme aux on a IBETA, diplôme aux on a Institut biblique Songolo. Sur votre frère, na principe à bonne amete. Bien-aimé, diplôme au servir le côté. Ma yé l'Institut biblique aux sunga biso to yé bandeli to tambo la nanzam. Mais aux sunga biso te poto tika nzam. La commission de l'Assemblée de Dieu au thème de diplôme. Parce que l'Assemblée des autres, papa, maman, au tangi,
et puis ça ministère était mais oye bandemo otambo ya yo pesi kwa pana aso fois na opesi pana papa musali na nzambe fois na yo talela nani oyina musala nzambe wana musuda musosenga ngaye ampli pour le séminaire apesa yo to yina na oye parce que fois na oza ki pona ye ya ko sater sotali nzambe opesa ampli abasana power abasana contrebasse akope kopesa instrument mais lokola officier regard na bato nzambe amoni loko ozotalela sekura bato apesi mokongo soko ozongi ya zongi abondeli obieme soko okanga miso esika ozongi oza na mposa bayeba lelo ke yesu masiya nazaleti aza nzambe asolo mpe ya bomoi na yo mais foi wana oyo okoki kotriomphe otyapa ya nani combien bataille de basala nzambe Bible dit confie-toi à l'Éternel qui sera affermi à ses serviteurs vous resterez mais un homme de Dieu sur nous longola bilamba yo longoli est-ce que nzambe doit se confier à niveau wana on sait nzambe doit simba yo mwana mwasi na nzoto doit faire le service à prière au mitiki ndenge wana asimbo na nzoto na yo alors bano longole na pour la délivrance on se confie pas inaye le nzambe pesi moko tala vie na foi ezawaki foi ezawaki nalingi nasunga ndeko moko na okwa lelo ozala moto ya liboso na milulu ya 2 soirée oyo to 2 journée oyo yozala moto ya liboso otrouve grâce liboso na nzambe otika nzambe ozwa déception na mosala na nzambe ozwa déception na église obanda osambela l'église songolo ozwa déception osambela lisu te asala nzambe apeso libaku ndeko na nga oza awa to aux environs nano pesa Christ vie na yo te otalela bato badeseva bino na komi na nga mpe na osala oyo nalingi ozosalaki nduma ndenge olingi osala desordre noli parce que famille pesi yo loboko te te ya quelqu'un ce soir alinga pesi yo loboko témoigner kaka nzambe asolo mpe ya bongo yango na ye nasunga yo ndeko na oyambi Kristo te okendaka église mai nano oyamba Kristo te oza aux environs mai na opesa Kristo vino te batalisa oyo banzambe batalisa yo mais ti lelo vino ezaka bloqué vino eza na bacomplication ce soir nzambe alinga taliso nzambe solo mpe ya bomoi feke mokili esu solo okotunanga bayamba ya Kristo ndenge nini otamusi oyebaka te soki okutana mwana nzambe te to mosali na nzambe atuni olingi koyamba yesu masiya mokonzi mpe mobikisi oloba wi aloba nolandanga na maloba ata na campagne ata na église ata na nzela ata na esika songolo osolola na ye boye okonfesa ndenge Romains chapitre 10 verset 9 ezoloba si tu confesses de ta bouche le nom de Jésus-Christ de Nazareth et tu crois dans ton cœur que le Père a résisté des morts, c'est alors que tu seras sauvé. Ce que confesse que bino loba nkolo Yesu Masiya yo polo bikolo Yesu Masiya Nazareth. Na fongoli motema na yo polo bina nini ko ya mbo konzi pe mobix yo polo bisona no sala mote. Oza mwana nzambe te. Soki liwe komeli yo lelo ere mesika meza na bifu. Soko na telola bifu lo rata mote. On a une sunga ici qu'on s'allie. Pendant que vous avez yemba, et que vous avez côté s'il vous plaît. Yo oh yamba Christ. Et que vous avez un nzambe, quand vous avez un nzambe merci. Mais ne vous soyez pas tika nzambe. Tout le monde yamba était à tous les libanda. Bien aimé le salut est individuel. Quand on a du sol, il te pousse à la liboso a. Nana sala pour na sali solo pour la nekona mobile. Yako pesa Christ est fini na yo. Pour foi na yo za pana ye. Alors ils sont comme nimeli ye. Yaya. Appelle sur vos comptes comme moi na ye. On dit la pièce qui va au sala. Poussa na yaya. On va libre poussa na muta singa yo te poussa na penza. Protocole en protection à poussa na. Poussa na bien aimé. Ça m'a pas molal. Ça m'a pas molal. Le long qui ne connaît pas. Et Yesu Masiya zanzamba ko moina. Poussa na yaya. Oza extrémité ma vie sono yamba Christ te poussa na. Pebe ko tala tena yina mwasi na ba. Na yina mobali na ba. Kotala tena yaki na mokilo le sali na individuel. Poussana atoza na suka nyememe. Même le nom de sa passion violent. Yakamba moya. Alléluia. Tina ome to yakani bo tina yo. Merci. Merci poussana yaka. Poussana. Poussana bien aimé poussana.
Alléluia. Merci bien aimé. Toi yanga nika pona yo no yebi Christ de. Yo ka o yebi na munzambe to pese bo moina yo. Osana via lisumu ya ekodo. Osana via kotonga via koina. Via koboma ya ya kusana. Baba ba lindio te na Yesu masi ya lindio. Kusana ya ya kusana. Kusana bien aimé. Kusana. Merci bien aimé. Premièrement, c'est la vie éternelle. Tout le monde va Joseph a fait ce témoignage. Ne va courir à la crise, mais $1 na moutou. Sans Christ, il n'y a pas la vie. La Bible dit celui qui a le Fils a la vie, mais celui qui n'a pas le Fils n'a pas la vie. Sans Christ, c'est bien, mais il ne nous a pas. Il y a un moment où il va sortir à quartier, à terre, il y a un stage. Il y a un voiture. Au côté voiture, madame n'a pas démarré le caprice à voiture. Au benyango caprice, au pesango forme. Mais hors spirituellement, il y a eu quelque chose où les gens qui n'a boutu. Attends des mois, mouké, ils ont manipulé vie na yo, ils ont manipulé ma projet na yo. Parce que Christ n'est pas dans ta vie. Parce que quelque part, ils ont rejeté. Au goumamé la balle. Bien aimé, on se la gagne, ils ont senti la montée, ma kene, montée, ma montée, ma kene. Ça, c'est pas Dieu. Donc, il y a un combo à Yesu Massi à Nazareth. Et puis, c'est le nion sur l'immotion service et ça, ils ont mis. Et que va en retour, nous avons évité le projet, le diable a réservé pour nous. Pour ça, nous avons protection et solo. Nous avons signaté, nous avons maïté ma foute à terre. Mais ça, combo à Yesu Massi à Nazareth. Zamba solo pe abo Moïse. Et ça, c'est rapidement. Rapidement, quoi. Département de suivi des hommes du Seigneur, des as. Merci ma soeur, merci de nous oppousser. Dans ce là, on est côté là, est-ce que les oppousser ça, longango, on va n'aller paix à Christ vie nanga. On y a besoin de qui peut être. On dit dans zela pour comme un zamba, on coûte un abino mukolomo côté. Yo zala yo bien aimé, zala yo. Merci ma soeur, mon frère, merci. Merci de nous oppousser. Nous avons oppousser en ambang parce que zali kambalo biko. Ezali kambalo kamo kilo, tu as tellement perçu son âme. Sans Christ, bien aimé, sur le ticali toqué l'ifère. Mais nous avons besoin de Jésus-Christ de Nazareth. On continue mon vie, si nous avons solo fait à Bomoy. Enfin, que tu as autant de l'obéissance à l'Ilobanaye, on qu'il ait baïté. Azanzamé a solo fait à Bomoy. Merci. Très bien aimé. À Nicodème, Makena na Boutou. Même que le Christ a couvert, a fait ça, il a mal à Boutou. Makamusu a zouaka moboy. Oyoki nzambe soni nzambe ayoki osoni. Omoni diable azo comprendre que mutu anazo lobiko akwandio si cœur. Yango sekela lobi na pesa mo tema musuni na longola libanga. Tikana tongo tona poko lelo. Et si ko tele mo nzambe no biso utafuta na classe na deuxième année première année COT. Utafuta na mbonga zate na zolela. Nzamba papa na ngado kuta na ndimeli na le bon samaritain notre église mère. Et nous avons en charge. Il peut te prendre en charge même. Dans ma camion, il faut maman. Bien, nous avons dit que district au sang, mais la mouquette, le poteau clôturé l'eau. Nous avons dit dans le sang. L'école, le Kinboso, la main dans le sang. Nous avons collé sous Massi à Nazareth. Na tambusi bomo inanganga imoko. Na pesa kiyo mukongo. Kasi na zuli tomba te. Yango na zongi epai na yo. Na sengi olimbisa ngai. Na mabe nyonso na salaki.
mpe nafongoli motema na nga nazwi décision lelo ya koyamba yo ozala mokonzi mpe mobikisi na ngai kobanda lelo nga natambusa bomoi na nga te kasi yo zwa kontrole ya bomoi na nga kino suka na yango to mpe kino kozonga na yo